Role ya regiment kobatela civil na biloko na ye. Role ya regiment ezali kobotola te. Role ya regiment ezali kobeta te. Role ya regiment ezali critique te, mais eza kosalela loi ya militaire. Meme na ba persi, meme na bandako, meme na mosala, meme na kati na etat major, esengeli moto amisokisama azala na sa mobeko parce que moto aleki mobeko azali te. Toza na bolingo, meme na ba garde Ntango tokei korespecte motu azali na lopete oyo azokotambwisa bino na kati na pike to na kati na garde, meme na baeroport, meme na baprison, partout kozala toyeba nde kozala na sa mobeko, to respecte mobeko po ete kimia eyeba nde kozala malamu. Libota amen. Oh, amen libota. Amen. Po balobi militaire arespectaka mobeko, militaire atambolaka selon règlement militaire, azalaka na esengo parce que azala na kimia na bato, azala na bokabwani te, azala na ba decision mabe te. Nde mpe drapeau eza uni oyo na kati ya uni, unité de la foi, nde tomoni unité, nde tomoni régiment, nde tomona bakonzi na biso baza kotambwisa biso, totambola selo mosala. Lokuta ezala te, makambo ya songisongi ezala te, bokabwani ezala te, meme na baperti tozala uni, tribal ezala te, totala na elongi te. A partir ya bomoko nde Nzambe akotambwisa biso na nzoto mpela moko na molimo. Libota amen. Amen. Oyo na kati ya balwa nde totangi na kati ya mibeko ba grade, motu moko ta kosala mosala. Valeur ya ba lieutenant esengeli ba mbolombolo bazala, valeur ya ba capitaine esengeli ba lieutenant bazala, valeur ya ba adjudant esengeli caporal azala, valeur ya ba lieutenant ba capitaine esengeli colonel azala, valeur ya ba colonel esengeli general azala, po totambwisa mosala na kimia. Me biso nyonso tozali ceinture, me mambi ezali ete to bolamu ezali respecte escalier ya moninga. Tala moto aleki na lopete, yo oza na se, pese valeur, pese bilei ne oyo esengeli ayeba nde kozala na yango. Kozala te okakola moninga, kozala te omirimire moninga. Or na kati ya armée unie, bomoko nde tokolonga na nzoto mpela moko na molimo. Amen. Amen. Amen libota. Amen. Nkolo akamba toli na ntongo na moke nde yango wana. Ndenge respect esengaki na kati ya Esaïe, nde mpe respect esengi na loi. Toza na sous ordre ya mobeko. Tomibatela, totambola ndenge ezosenga, wana Nzambe akozala na biso elongo. Libota amen. Amen. Amen libota. Amen. Elobama quelque ba secteur mwa kokoso ezali. Bandeko ba Persi, ba militaire bazalaka kole mingi na mosala. Ntango bino bozoyoka fu ezalaka. Tala bato babimisami ba misu na quelque ba secteur koto oyo. Ofu kozalaka prudent ntango etalisamaka awa boye mikolo boye, fu tozalaka prudent. Na lomami kuna bato bapapani na nde moko ya makasi, maboko elongwe na nambele kuna bato babimisi bato bamisu, meme na olemba koto kokoso ezozala. Eza kaka te equipement et to kote mosusu bazwaka makambo regiment azwaka te. Ozwa information pesa yango koto mbala moko, balamba yango bayeba ndenge nini ya kokende, ndenge nini ya kotambola. Amen. Amen. Amen libota. Amen. Mutu mutu ezali na makambo bayi politique, mais biso tomibatelaka, biso tozala regiment, biso tosalela mobeko parce que tozali bato ya mobeko. Tomibatela mpe na bandako, nde tolobaki na bamama po kimia ezala, make mwa ba trouble, mwa ba desordre ezali, mwa ba incomprehension, totambola ndenge ezosenga. Ba sante mpe koningana, tomeka kozwa mpe mwa bakisi, ekozala mpe mwa malamu mingi. Libota amen. Amen. Likambo ya kolia ba militaire po biloko ya supu, biloko ya kokauka eza malamu mingi te. Likambo ya masanga tolobaka yango awa, tokuta yango esilaka te, tokomema yango mpe te. Po oyo nyonso tomona Salomo ndenge alobi eza vanité de vanité. Tomi respecte, wana nde Nzambe akotambusa biso. Likambo ya bakolia ba poison ba militaire, tala esika ozolia, tala esika ozokende, ekozala mpe malamu. Toza na clarté, omeli mi respecte, omeli tambola ndenge ezosenga. Kotambola bobele bon taba te, parce que ekomi ba civil bakomi kokweyisa bere, bakomi kofinga ba militaire. Babi muyaka moko afingisa bayaka nyonso. Libota amen. Amen. Tomi respecte, oza na bosengo mela, mela na ndako, olali pongi. Eza malamu mingi te, totambola ndenge ezosenga, tozala na suwa bandeko, nde kozala na kimia na nzoto mpe na mona molimo. Bobatela bana, pa makasi eza na bana ya ba malaria, hein, mwa kokendekende ya bana ezozala, mwa ba makila kokendekende. Kimia ezozala. Nkolo mpe akamba na libota. Mwa ba incomprehension tolongola yango. Bandeko na 2 semaines mwa ba incomprehension, même na bagarde, même na état major, pour koinvite ba incomprehension, mwa molimo wana koswana elingi eya kozala katikati na biso. Oyo tozala na bokabwani te mpo Satan profite. Même na baperse, koyokamela mpe bakonzi, korespecte bango, kosalela oyo ezosenga mpo kimia eyeba nde kozala. Amen. Amen. Na baperse, kobeta malaria kara, kobetaka maladi kara te, parce que soki ekomanifeste makasi ya kopiquer bacrise, ekoya kozala malamu mingi te. Me Nzambe atambusa biso po ete kimia ezala na mosuni kino na molimo. Gota amen. Amen. Bamilitaire baye bakokende na prison, totiaka mpe makolo kuna. Mwa baeffet eza kuna, ezozalaka mingi ya mabe. Police aza kocoopérer bien avant, bakomomema tribal kuna, bakomomema makambo ya bakonzi kuna ya bapoliticien. Zalaka prudent. Okoti kuna, yeba yango, garde ya prison ezali déjà demi etumba, garde ya aéroport ezali demi.